pagaille exacte en place ça pagaille maman chez waza monument ya mboka maman chez waza ndai biso papa ko to ça 40 ans mais maman chez dans la télévision azam maman mo bien faut tout les là bien tout est désordre faut tout ça ordre tout ça bien tout les la maman oh azam maman te to ya tout ça ba pagaille tout ça ba désordre non faut tout ça ordre la chose ça pour la maman chaque maman azam maman monument ya mboka na biso désordre vous a dit so mutu ena désordre ne ye mutu amba bana désordre amuna ça va Akhirnya makan itu aku mau beli tapi sekian semua pada aku. Aku luwe, aku luwe apa? Sebab nak sebab mesti orang bawa sebab mesti tak bawa sebab mesti aku bawa bukan. Yang mana saya bawa kunci? Lesa kan leho nak biba. Ngai sa ko ngai lesa kan leho nak so tambula. Kwa so na kufi bangun basara ke loko te. Bangun de bakumi ko bakumo dia. Bonsuko ngai ngana sala ke loko natikali ko dia loko. Biso lo tikali. Pona ni to za lo lendo. Pona ni na bakinga na leki mutu boy. Foto mi kitsa. To bongisa na nzoto. Na tongo to lo bosi lo sokoli na basi ka to repasser to lati. Mais to bongisa situ motema na biso. Parce que motema Nzambe moko asali kuna sabi ke aza na posa ya nzoto aposa maloba na biso te aza na posa ya motema. Abenga le cœur de l'homme. Parce que motema nde eza kasi makambo ezalaka. Tobongisa biso totika koyinana. Na ntango kaka tomonaka basoso bakokufa mingi na elanga. Mais lelo elongo basoso bakokufa mingi ekomi nde bato. Bozala mutu na 12h na 16h akufi. Bozala mutu na 20h okuti bokela alobi na ntango alamuki te. Bandeko na ngai ata na tire ekoteya biso te ya so tobongisa mutu nyonso oyeba mama boti papa na hôpital mutu toyebaka mais mpe tokendaka toyebaka te yango wana tobongisaka tant toza na bomoi jaki chaque radier et ton âme repose en paix. Et là jour na mutu boye akokende kaka tokobanga nini okona kaka tobanga mpona kaka mpona mama shop tobanga te tobanga okende okende hôpital tokende soki lelo etangani papa po bakei na ngai eza problème te kaka ndenge auti koloba eza problème te loba ezalama epai ya motu nyonso papa na biso koba olingi totunda tomoni to awa na résidence ya mama na biso chaque mais eloko ezolekela biso bato bazolala te bazoya kopanza bato na baasociation na bino soki tante ya kosola po boyeba koprotege bato oyo bazoya kolala matanga mama chaque bon otuloti eza bien boyebi bien tozala maladi na mboka tozala pena nini te toloba nde boyeboye mboka maladi eza na mboka ntango soki te bakonzi ya mboka balobaki te bokofanda bino ti ba20 te ba26 bozongi mpona kolala baopekisa mais eza un jour tokolala bajour oyo tokolala tokosenga bakonzi bakopesa to jour tokolala mais ntango bakonzi babi so bovandi mwa moke bozongi tozongaka tolanda oyo bakonzi balobi moyi to bouge bango eza te oyo maladi eza na mboka moyi to bouge bango eza te maladi eza na mboka kokokoka toyebi kokoka association tele lokola biso kotanga kongo lokola biso publicité kotanga bakongo kozala bassociation ebele tomonaka matanga ebele oyo bastar baoteye kokufa bobandaka pie me na suka nango tomona bino kolekaka na batv oyo bapesaki mbongo mpe bamontant ekomobima mais place biso kozwa bamontant wana caméra ezalaka te mais soki bosala organisation nyonso ntango ekoyindela bino tomoni bino kokoleka na bémission est ce que na ndenge mama chaque akufi boye na bassociation na bino boyokana eza bon association eza ya monene oyo eza oyo ya masumu depende eza ya président masumu association oyo toyebi ya monene yango wana bassociation mike wana ekoya kokota epai ya vie masumu esika vie masumu ezali vie masumu alobi boye tokokutana na famille tokosola na famille tokokutana mardi après mardi nde tokoyeba programme ndenge ekozala mais sikoyo tokobakam nini na batosolo na famille te tosololi te likamu toloba likamu te tokozela nde mardi balobaki batosola na bafamille nde après tokopesa programme po toyoki mo banungunungu bakama ndenge olobi nanunana dosangani te me biso toyoki deja mo banungunungu ondenge na te association moko ndenge koyoka leza te mais association ezali asoki moto akufi ekomi bassociation ekomobima mais ntango tozala boye emonanaka wana tokanisa eza nini babengo nini eza okinde ndeolanga lobi
association eza nini donc biso tokanisa tokei mais ye moko le 15 akufi ya solo sans souci azalaki moninga na yo ntango nyonso mokolo kaka tolingi yo ozala mpo dévoile mozolo na ye Jackie Chako Diala oboyi kodévoile mozolo ya sans souci okufi avant le 23 etikalaki kaka 8 jours apamba ya Jackie ende malamu ya Jackie otema na kimia nayebi souvenir nazango epa na yo nga naza nango eza grafe na motema na ngai ndenge ozwaki grande sœur na ngai anto obokolaki na ndako na pendant 7 ans na 7 ans o grande sœur na ngai asalaki epa na yo afutaki mai te afutaki courant te kolia ezalaki maboko na Chako Diala ya sono ndeko na ngai ya mwasi moto okoki kolata kitoko moto okoki kobongisa suki moto okoki kozala na mbongo kasi eloko ya kosomba liwa yebi kaka jova nzambe Mais na babi lobe lo ya bato oyebi mutu so akufi mutu na mutu aza na marque na lobe ba marque na biso jamais kutu na lelo batanga ba mabe oyo na lelo ba sali kolowa mais ba yebisi biso no kuita ngo ba nene déjà qui est est-ce que bino ba okotika ni bozo na makako na bozo banga ke mama ndaye za carte wala te yo so ke mo ndale pesa ba photo ebungila ba lule ba photo na na identité na complet ebungila bo to tika bile biso to le bango te na mama bon eza na ntina te so nobelila te pasolo so konfia mbongo na kotraite bango ko bamona nde eza hôpital ya bamakota na bango bavandaka okomprendre nde bavanda nalelo tobalani sikota nakotinga na bokota ya pharmacie basomeki nakoma otanga normal donc nazanga eloko te en fait, les gens de là, les gens de la ça va y récupérer quoi. Na kosa ya na famille baza chimia. Pour la live vidéo mo balobi bango banga ke na asiji baleti ba na bango mabe ya on ba bumie kuna mashe na moni ça c'est vrai cause après bon ou pas mais mutu atala ka makambu nyoso etali bomo ezala nzambe moko. Mutu sa uzapea la mutu pe na tonga voilà qui ne peut bien mais à DP mais na tonga na mutu akufipe alors maman Chako so ya lelo ezaka volonté ya nzambe to ima mingi te tanzo te tango ne pe ko gaki penza ya mwana nzambe ayamba ye ayamba molimo na ye ngaza catholique na wake ba santu banso bameka koyamba ye bazinga ye bameka kokotisa na kati ya lola soki mabe ezalaki mingi nzambe tabolingo ameka kolimbisa ye ayamba ye po aza mwana na ye aza motu atei bato na kati ya mokili oyo koteya mpe na kati ya théâtre ezala kosalaka mpe nzambe ayamba ye mpenza napesi baméconnaissance na baartiste nyonso en général bon totikali tomeka mpe kotambola ndenge ya malamu mpo toyebi lobi te merci beaucoup
bamibwakami nde bamibwakami wana bayeba kwani basala kwani bakretien baloba mabe ya mama sikoke bomona biso tolobi komi ya matanga mama bamana bayeba artiste balokokunda mutu bakunda mabe otyakisa bama tonge nalobi deva caméra nafiki bama tonge te mais bookela biso mabe tokatili biso yango amatongo amonani mais nayebisi mabe amatonge biso tolela mama na système ya baartiste na ndenge ya respect merci koliko mona maboma toloba ngo olinga na ganga esilas baotala mashaka mama na ngapi sans procédere balelo se tofanje biso na mibali na biso mpo bamama wana bamama mais soki mona mutu aye ya langwe ekoma ke bakometele balangwe biso langwe atele na mito bafali biso meleno filme biso labia biso masaleza te mais bakolo ba awawa biso babai na kitine ifo bosima masanga toabandike toamu ngani na ape na kokomelanga bakomele wana babeli masanga batanga bamacaka monokia masha awa tozali na lopango résidence ya mama Chako place wapi mama Chako bazolele na ye mais